Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pa ya mona na yo chiko. Bote mbote ndeko misala buko ande se suye mikuwa shiko production na pisi nwa mbote bele bisiko jami bino ba nanzambe pe ba minyos ya shiko production bino watubula ndarabiso na ba emisyon nyos oyo to saraka na ina lubarata onyoso ete na fondation papa shiko to na shiko production na site nebiso ya YouTube paske yo sabona nde yango tuzako demere kino lelo na kati ya fondation to na kati ya ekipe mobimba ya shiko production. Pesino mbote bisekezo mbino, shalom shalom ba nanzambe, bande konyoso, o mesana kula na biso. Na ye ko prezante bino, fondasyon na biso, yango yo bozo mwona na ba imaj, na ye ko prezante bino fondasyon na biso. Fondasyon, to weti nango mosika na zero, nzambe asungi biso, lilo to komi na fondasyon, bisika oyo to komi na konstriksyon, pe to komi preske na fase final. Nzambe asungi biso, pazata wana suko sunga biso, toho kende bie na kati ya fondasyon pa shiko. Yango wana na hiko, yebisa bino wandeko. Toweko senga na bino ed, bo sunga biso, toko minasuka, poto tsa, tuatir, na nengi bozo mwona wa, na imaje eleka. Toko minaposa, toto tsa, tuatir. Na tuatir, o toho linga toto tsa, izo senga biso, mwayen lisusu, mwebele. Se poksela, toho biete, eza na bande komsusu ba linga pe kosunga ta omsusu ba ebite ba osunga wapi ba ebite to bana nenge nini poto sunga bande ko oyo msusu ba dans les besoins biso te ko se présenter et pa na bino fondation papa chiko de façon que bo sunga biso poto si sa toati oyo de façon que bana bisika bazali to ko tsabango na kati ya fondation baza ensemble ko pesa lipa eza bien o le lipa nenge adage wa bakete liana yo tonda me place akotia mutu eleki nyoso. Ukoko liana yo otondi osepeli me okolala wapi. Okolala wapi. Bibelo vina biso yote natangu wana nzambe akotuna yo. Nazanga ki sika kolala. Opese enge place akolala te. Nazanga ki ya visika ya kotia mutu na pema. Opese enge pema te. Nazanga ki eloko boe lipa. Opese enge lipa te. Tuwana mposa bana balia lipa. Pena kimia bana esika oweza ki waza asire. Bisika bazo vanda. Bisika oto li nito tia bana ana nyoso. Ezande awa na kati ya fondasyon Papa Chiko. Yungu teweko senga na bino bande kwa mitea malamu. Bande kwa obo zana susi. Ezaka atefo pesa biso 1000 euro. Ezaka atefo pesa biso soki kombe. Selon makokina yo. Soko zan zamba pambola opesa 1000. Pourquoi pas opesa 500, opesa 10000, 5000, 3000. Sa depa bozuna yo. Pourquoi pas 100 euro. Pourquoi pas 50 euro, 10 euro. Onyo son nzambe atse kati na mutema na yo po sunga. Toza na fazi o tobe ngango totonga po na orfelin. Totonga po na orfelin. Orfelin wana wazula alibanda. Bisika bazali suye to regroupe bango nyoso. Tse bango nyoso bisika moko. Bavandi bisika moko. Ebi nini nzambe ako rekompense na yo. Memi kino lelo, kino lelo. Batu o biso wa kretien nyoso. Ezana batu wa kenda ba Israel. Ake ka si mami ya lamentation wana. Paske eti kala symbol. Yo pe soko tongeli ban orfelin. Atanda ko si seta twati wana. E komi pe liye moko o yo poko yoko simba. Kolwa nanzambe kolo rekompense ngayi. Na taki twati kati na fondasyon papa shiko po ba orfelin na yo. Ba oyo ba zangi oyo lo bete. Ba oyo ba zangi lo net na livre. O ya Hebre 13 1 tina de. O bibele bete, to la ta souci comme si biso pe toza babola. Comme si yo pola la ralibanda. Comme si yo poza na kasho. Comme si yo pe, yo pe, yo pe. E lo biwa na kati nde konanga. Yangwana ta la market oyo ba sali li biso. Lo lenge oyo fondasyon e senge na biso. Siki to tse to atir. Nenge senge li oye zalam. Ta la market oyo bien. Ta la ngope na tre tre bien. Zo senga vman mwayen na yo. Pete to tse to atir oyo. Yangwana te yoko senga e pa na yo. Ko senga eza mabete, toye ko senga yo, soki o lingyo sunga biso, sunga biso. Soye poza la posibilite mingite ya ko sunga ta msusu. Partaje le feka ya kozo filme na biso, otinde li voisin na yo, otinde li voisini na yo. Obike ta la fondasyon oyo to omo na ba aksyon sosyal ba osale eza serye to sunga. E sika oyo fondasyon yo, pote bana bakota, pote bana bavanda, pote bana ba alzana alez e sika wana.
nevite nzamba opambola yo fondation papa chiko yangoyo na disposition na bino bosunga biso to tsatwati bosunga biso to tsatwati yo mto sunga biso omona action soko sunga ta 1 euro 2 euro to salaka to sungi ba mama to sungi bana to sungi ba papa to sungi ba ndeko to sa action na biso social ezo mona na na miso abatu nevite nzambe pe azo sepela parce que ye alingaka batu o bakanisaka surtout ba bola surtout ba o bazangi nzambazo sepela na ninge yozo sunga biso pe koti sa nzambe na yo nyongo wete nzambe action ba sali ete to tongla orphelin ndaku ngana zo sala pona na tongla orphelin moko ndaku pe de temps na ozana na probleme ninge na pisom 41 lobi 1d temps na ozana na probleme zana ko invoke yo okoya ko delivre nga na situation na zana ngo na bete bozami te malam bokabaka pe bosunga biso de façon que to si sa to tir o etikal to soba madrien to somba batol to somba nyoso o esenge ke to soba ba sete nyoso esenga mbongo na lisungi na yo excuse pardon na lisungi na yo soko sungi biso nebete to sala su se minene koleka nebete nzambe aso so le soli lo ba oyo to tongela orphelin ndako nebete nzamba ko bosa na yote nzamba ko récompenser na yo peut-être banana ba ya bakota kati na fondation yomo ko tali tala na sima tala nda ku munene o to tongeli ba orphelin eza uniquement pour na ba orphelin eza yo ya rote kate ya business te eza lo komo kote eza uniquement pour na ba orphelin peut-être ba orphelin ba zane sika ko lala sika ko vanda sika ko zala kimia quand même tantôt longo la ta 2 3 orphelin ya libanda na nzela o ba mama ba zoki aboti mwana Azenge sika otsa mwana wana abwaki mwana na nzela fondation papa chiko azuye a héberger na yo ensemble na biso ebi ningi ninza mba pambola biso tato sengi na bino vraiment SOS de façon que to sungana to sinisa to atire oyo soko obenga privé numéro za na se obengi ta msusu koko benga to ebisa yo ekoute combien nini sengelo sa suppose on s'en charge Dieu soit la gloire. So il peut contribuer ne ka bozuna yo ezali Dieu soit la gloire. Peut-être te ka pe kenkeleri. Vous êtes monsieur dans mabaya, vous êtes monsieur na biloko monsieur ya ndaku ya ba toilette banine. Ko ki peut couper sa biso, oui que papa chiko na zane loko bo loko bo na ina pe sa bino. Non na pe na ba tol bo ko zo. Eza 20 tol 10 tol pour mes ate to disposer transport même na yo to solane to ko sala. De façon de to récupérer ba tol to ba mabaya oyo ni ko pe sa biso. Na ebisi yo ke aksyon o to sa la SOS to tonge la orphelin ndaku. Nebete nzambe apambola yo, yo mtu mutema etuti deja o lingi o sa la aksyon sosyal sa la yongo kanga mutema ten. Partaje video na misyon na bende ko mususu, o pe ba ilandaka biso tan sepa landaka pe biso te, partaje ba ye ba pe batisa biso ka ete fondasyon o ezali e esunga seriezman ba o yo ba zangi, ba o yo ba zana ba problem. À la prochaine fois, beaucoup moins d'actionnés sur ça, donc ça l'ango, donc sélectionner l'ango pour nous collecter 1 euro na yo et ça me sale belé na Congo. 1 euro na yo aux osunga et ça me sale belé na Congo. Bino bato osunga biso, vous avez belé parfois quand vous tenez votre combo, la bosse est votre combo mususu, la bosse a niote na mutema, mais peut-être qu'on l'oublie comme que vous échappez. Mais la petite équipe mobile chico production. Merci nzambe apambola azana biso elongo ne tan sur bana chiko production nzambe azana ngamu na biso pe nzamba tie biso kase ke bien nyoso bien na pesu na mbote bele ko banana yemoko mutazo representer kuna mama jolie mama chocho na bosanite chika na bosanite papa Guy Linaire na bosanite les pro Joel ou basimbi équipe à chiko production na comité wana na bosanite elengi Yazo Sunga, Fondation Papa Chiko, na toute catégorie confondue. Nzambe Atsayoka, Elengi. Na bosante frère MC, Sœur Melchi, frère Chiko, frère Aimé, encore une fois de plus. Mbote na bino, nzambe a visité bino, na ba effort, na nyoso tozo sala. Na bosante ba maman nyoso, ba papa nyoso obo sunga kabiso, sans oublier lo lenge ya maman Luzolo ki monavoko, na bosanite maman Gina Bola, ba condoléances parce que joie mio na matanga ya papa obungisi mobali na yo traité nzambe azana bino apesa kimia na bosanite ko pesa remerciement na bande konos wasunga kabiso lenge ya papa pai na biso papa José na Alespar
mobali ya mama Ntimba, na bosanite mama Suzana, na bosanite mama Vivi, na bosanite mama Mado Mpindi na Akil, na bosanite papa Afonso, mama Jenny, oncle Michaud, na bosanite bino nyosote bandeko bosunga kabiso papa Piero, na bosanite papa José Ngoma, boza ebele bandeko bosunga kabiso, na misusu natangi bakombo na binote, d'une manière ainsi que d'autres. Bibe lobi, oya pesina gauche, droite et batte. Lenge ya mama la biswa, mama Mimi Toucha. Merci na yo mama, ou se tracasse na un héros na yo osunga ba. Orkfele ba li atalipa. Lenge ya mama Zozo, mama Josephine Bokumu. Zambi atayoka na edi na yo osunga zokoma. Lenge ya pasteur Akilas, pourquoi pas de Bundes. Ozo sunga nzambe ata yoka lisusu encore une fois de plus. Mama nyoso, natam susu yobo sunga ka. Deja men, na bosa ni kombo na yo na nene na zo loba. Paske na komiango, na kaeto na papie te pote nata na bakombo. Men, na ebe te ozata ono su motema na biso. Nzambe apambola yo bisike zomio. Bisika o ezo bima, nzamba zongi sebele. Na ebe te tokomi na fansi ya kutia tuatir. Tokomi na suka, adye swa la gloa. Na ekipu mba shiko protection, nzambe toto ngelande orfele ndaku. Adje swa la gloa, wana bye, bye. Merci Zambe, kolonanga. Merci Yoshua, yosolanga. Merci papa. Nini? Maman lobi alinga kolia matembele ezanga mafuta mbe grâce ya papa Chico akiolia soso da nzambe apambola. Nzambe apambola papa Chico akende liboso azala pe ya suka tantora na tindeli ma pamboli koleka. Amen. Merci maman, Papa Chico va bien Zambé à Pambola. Maman Bilobi à la Kinzala. Maman Bilobi à la Kinzala. Donc, elle va quitter ce qu'on voulait. Les 25 ans, elle va être qu'elle soit roulée. Elle va être qu'elle soit roulée. Elle va être qu'elle soit Zambé à Pambola. À Pambola, au Penza. Amen. La toi est embaillée.
Oto osomba wapi? Na sombi di. Papa sikonde akanise miso. Na pesi merci mingi. Dala neti miso bavepe bo, ito so sufrir makasi. Matata mususu bazaki mayele te amoti kono pangu te. Kaka na divanga shansi kova dimisyon andaku. Uwe bide kubanda wapi kusuka wapi. Papa akanise miso na kolia. Ata mwa musala ya muke. Ata kukombo la ndeku atani. Uwe sumba kamiso pe. Mukinda kwa fangi na banda. Ama eske mdavu nyo sasimlo waka delekte? Papa. Asenge mdo nini? Te asenge no kote. Merci. Merci. Papa ya bana ebele. Papa Chico. Papa Chico. Papa Chico, Fondation Papa Chico, adieu soit la gloire, adieu soit la gloire. Zambéranga, Pessa et Maïele, Bakissé l'intelligence et sagesse. Na kokamba banana yoe na vision yo pesi kolona nga na fondation pesi oh oh pesa e maele ya kokamba bangoe bakisela e mikolo awana sena moye bakisela e mikolo na sena moye kunela e naloba normalement pona bakunyosu Nega tu zaboi, nani o na mboka na biso, aibite genzali zali, aibite kuto vivo na nzala. Bon, to bala to bota mali singa na sega mobutu, silelo, na singa wamu na ngaba istwa ro na banzila ti. Ah, papa se zaga leo, te pasi bane bala bumbu mobutu silelo. Bon, mutu lo wa mutu o papa o shiko fonda ya production, azuli kanisi. Bon, bata ba o basa ba mboka mikili, ba mindele ba nani ba kula biso mawa, neto vivo kana nzala na biso ana kikwe ba Congo. Mutu o aza vivo kana kuto ba mindele. Alors ma macanti wato, so kuto agi nambonge bele, so agi nambonge bele. Akosa ma macanti so mineni. Alors ko la azui raisonima, yoko pesa batunano, adam yukati, la poto poto ojo le garantila, ngala passager. Merci la azui ko pelonga poto poto. Sana asa disufu na kiri na ngai. Yako na koloba kona papa oke, adie, so la gloire ndenge ba kuma bilamba la bino. Elo la wasa na yoloba yangu esi. Ok, c'est ça. Dans notre église, que sans frontière, papa Chico. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui nous donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères. Nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros. 5 euros. C'est en tout cas, tu as aidé Ndeko Chico pour aider pour aider Bana Orphelin dans le Mboka, dans le Congo. Moins 1 euro, moins 2 euros, 5 euros, Ndeko Koki, ils ont bien. Ils ont un peu. Pour ils ont ça, vraiment, je suis une image de Ndeko aidé Bana Orphelin en tout cas. Surtout, tu as une situation Mboka, Orphelin, Bachek, Gewazé, Bélé, tout ça. Donc, initiative pour eux. En tout cas, ils ont vraiment mal à nous aider. Donc action en tout cas pour soutenir. Donc c'est ça. On a vu que biso batamukili to visa mingi ya marambo yo comme sur la fertilité mais mama lamu. Ya ngoto na ngoposa. To na posa ya soutien ya 1 euro na yo 2 euros na yo et loko no muza na ndako. Elama ma matériel oza na ngoposa pour pesa pour na soutien ya chi production na ba. Parce que totali na moni niveau chi ko sala musala. Niveau organisation, niveau ONG, niveau tambour, je suis vraiment soutien à eux.
Je suis un homme qui a été soutenu. Initiative pour le Cambo Achiko Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAC, ma ramène sa main en marche pour ma remettre à mon bien, pour mon félin, pour mon défense, pour mon Congo, pour mon Lipa, pour mon place à Kotanga, pour mon place à Koulala. En tout cas, je suis un producteur pour Achiko Production, à ce que je suis un homme sérieux, à ce que je suis un homme. Je suis un héros, je suis un homme qui a été un homme. Je suis un héros, je suis un avantage pour la banque de tout ce qui est en Afrique. Je suis un homme. C'est bien. Si nous sommes dans le combo de Jésus-Christ, tout ça l'appelle à nous soutenir dans la bonne foi pour nous apporter le groupe dans la canisson de Kazui, Chico Production, à la fondation à Sali. Dans la fondation, on a un peu de temps pour faire la abandonné la riz, mais dans la fondation, on a un peu de temps Alali ko kende ko pesa bana na mwalipa ko pesa mwa bana wana tamu susu mwa espoir moko na deni alors ya nguzo ko singa vraiment na batu nyusu tu bana na bonne foi baya oyu bazana mutima ya malamu ya kusunga parce que na ye moko akokite ko sala musala wana biso moto mona rande tuza na famille kamu sunguza na bana mi bale misatu. Mais pour moi, je suis un peu insuffisant. Mais dans Zélande, il y a la bonne foi, malgré que il y a des gens qui ne même pas la famille, mais à penser na bande de koyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala. Mais à trouver esika pour na kotia bango alors toujours ko singa que toujours ça l'appelle na mutu surtout quoi ko komuna na 1 franc 1 dollar quoi ko komuna na 2 francs donc selon possibilité donc on zambe ko toucher yo a kotia na motema donc ko singa vraiment que aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe na ngai. Zambe tuza kubondela a pambola bino a mona bino soki mwana oyo azanga moboti ale tango susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc li bondeli na ye toka mukolo na yo na ndengele kimalamu sera bi ke zali porte oyo biso tofungoli pote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe ka kupambola biso ko pambola pe mabota na biso alors il est temps que ya koya ko pesa na maboko ya kusunga parce que ezali etinda nzambe apesi biso to sunga na biso na kombola Yesu Kristo ko sabone na yo exala biso bien ko sabone na yo ezako baksa 1 franc pour ba orphelin. Mais il y a tant de temps.